Voilà, shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Un grand merci, Nabino Nostobozo, la Nabiso de partout. Bonzambe, na bonzambe, Lola, Ezofuta, Simana, Toya, Kolobake, Nzama, Boto, Kwaye, Isusoua, Pinamaso, Azo, Selebiso, Elongo, na pasteur, Fez, Amissi, à la bouche autorisée de l'éternel depuis Zurich, na Philo, Mokwaya, Motema, Yabivens, de Homo, depuis Londres, na Maman Gisèle, Luke, le Motema, Papa, Emmanuel, na Boston. Maman Sansi, Kimang, la prophétesse de l'éternel, Nzama, Lola, Amonayo. Bonzambe, na bonzambe lo les offres bien aimé. Merci là-bas. Nous tout bayambaki biso na Belgique, na Bruxelles, na Paris, na Lyon, na France, Nzamba Lola. À mon avis, notre équipe séjour moi ya bien makas. Toza déjà na Kinshasa, première émission to sala. Yango toza déjà na Kin, to comme déjà Kinshasa. Première émission tout ça yango yo bon séjour pe na papa na biso le pasteur Boss Rachel Bameko na maman Charmi maman Mami opeke bazali na Kinshasa bawutaki kokoma séjour malam na bango Nzama Lola a batela bango bonzambe toujours ezofuta bien aimé na émission le to koloba ya mingi ebele koleka to ko solola na ba réaction ya moi mingi ebele ko na émission na salaki na Lyon, na émission na série na Lyon, merci na baba coupe nyonso na ba message nyonso tout botinda ki Nzama Lola à mon avis non donc ba o bazo bunisa musa na Nzambe abatela mo munaye pasteur Charles Bostra Bameko tozali na monga ba serviteur shalom papa ça na pesi mbote na bandeko nyonso bazolanda biso partout dans le monde Nzambe apambola yo apambola libota na yo bana na yo Ngolo Nzambe vraiment ezali kona yo et puis je profite de l'occasion pour souhaiter un bon séjour dans couple papa Charles Bameko vraiment présence à Moussel Nzambe na ville à Kinshasa na RDC ezala vraiment lipamboli makas papa Nzambe apambola yo et que Nzambe na yo asala makambo minene merci beaucoup. Ah c'est bien hein normalement moi ba pasteur on reconnaître grâce il y a mon pasteur Moussou c'est bien parce que il y a pasteur Charles Bostra. Oui ndeko Paul alobi bateau bazaki plus considéré que ngai de Paul azolobi ba bazaki plus considéré que ngai ba pesa nga une aide d'association. Moto Nzamba benga a reconnaître appel à moto mususu. OK. Parce que Nzambe a benga moto mon côté. Dieu a appelé beaucoup de gens. La Bible dit il a établi les uns comme apôtres, les autres comme prophètes, les autres comme docteurs. Dans la Bible il a établi, ça fait la différence des appels et des ministères. Okay. Cela signifie que Nzamba benga moto mon côté. Il y a des gens où Nzamba benga. On a même sur la Bible nani Josué tant ba kota na Jéricho. Josué Amoni soldat, Amoni ange, a tourné étude de notre ou bien de nos ennemis. Ange Absabi, je suis le chef de l'armée de l'Éternel. Donc, Josué est-ce que Osée Bissoto Osée Kawanakuna, c'est pour dire quoi? Josué a reconnu que le Dieu qui m'a appelé a béni Moutou. Absabi, je suis le chef de l'armée de l'Éternel. Donc, ceux qui nous pensent à Moussalane bien, quand nous voyons la grâce de Dieu, les dons de Dieu dans la vie d'une personne, on ne peut que s'incliner devant la volonté de Dieu. Nzamba pambola papa Nzamba pambola Moussaïna na lobaki na ba émission précédente babaki batu balinga prière te monde atene bolinga prière te batu balinga te muto osala musala po ekangola ba vie abatu alors Nzambe apambola Moussali na ye a pambola ces journées voilà. OK pourtant on dit prière te pourquoi? Oui, parce que Moussala papa il prie pour les gens non azwa cadeau bat na ba prière na ba délivrance na moibélé. Alors, Babylone, on a un ministère de délivrance. Ça dérange le monde des ténèbres. Okay. Babylone, on a dérangé le monde des ténèbres. Babylone, on a dérangé le bateau, alors, monter à un ministère de délivrance, en tout cas, il faut s'attendre à tout. Parce qu'il dérange le camp de l'ennemi. Donc, le quoi a dérangé, Yesu a dit, discipliné, vous aurez de grandes tribulations dans le monde. La grande tribulation est là parce que vous dérangez quand l'ennemi. Et quand vous allez déranger l'ennemi va aussi réagir. Même dans le combat à croix. Au moins dans le combat à croix, tant que Moïse a zoomé dans Bitumbala et Koulous, je mettrai l'inimitié entre toi et la femme. Tant que Nzamba maudit serpent. Je mettrai l'inimitié entre toi et la femme, entre sa postérité et
entre ta postérité et sa postérité. Celle-ci t'écrasera la tête, mais tu lui blesseras les talons. Cela signifie déjà que on peut écraser mutu à serpent, mais serpent on a peu autika obomote autika na trace. Dans mon Yesu akufa atika bileli. Ça t'en a tika ba marque na nzoto yesu pour dire que ba bunda va pena, mais Jésus-Christ a remporté la victoire. OK. Maintenant nous autres prières ont dérangé car il y a ba ennemi papa, mais dans ça constate que ce sont les chrétiens, les pasteurs. OK, bazo bunisa muninga na ba pasteur. Yo le dit que ba ennemi, ba démon. Est-ce que comment vous trouvez ça? Oui, il y a un problème. De quoi dire? Oui. De quoi dire? Tobinga pasteur parce que mutalobi aza musala nzambe, mais appel nzambe ni mutayebaka. Na bisaka yo et na bisaka elo moko. Na bisaka elo moko elo waneza ke batu ba boma Yesu ezaka banganga nzambe. Ah bon? Ba paye ba boma Yesu te. Na kata ba religieux pour dire comme ça, ba faux pe baza rebelle. Eza na bateau Satan apesa bango Bible apesi bango mbongo. Aza musala nzambe parce que lobi aza musala nzambe, mais na kati na c'est autre chose. Yango mona Yesu alobi na Yesu bango, je vous ai jamais connu. Habitez que je ne vous connais pas, mais je ne vous ai jamais connu. Donc depuis que sala mama na yeba binote. Oh nzamba ko renier muto atikala benga muto e moka benga ko renier jamais. Donc c'est pour dire quoi bato wana tiba osala makambo na misu be babimi basala nzambe. Mais en réalité nzambe ayibi bango te atinda pe bango te. Mais eloko moko sala nga somo ça parce que Bible bi ba osala ba miracle na kombo ya Yesu. Alors tu dans le contexte à l'élo, quand quelqu'un fait des miracles, dans le contexte à Moutou s'il vous plaît, quand quelqu'un fait des miracles, ba miracle eza ba biloko ba bazwango comme base que Moutou a pe musala nzamba solo. Na atteindre batu so Moutou sali miracle so Moutou biksi batu, c'est que azap na musala nzamba solo, mais Yesu alobi plusieurs viendront sous mon nom, ba oyebisa bako yebisa nga babi que tout cela ba miracle na kombo no mena ça va vous retirez-vous, ouvrier de l'iniquité, je ne vous ai jamais connu. Et puis deuxièmement, Bible elobini cette femme baroya lata mobali moko ba oyebisa ye torelia na mbongo na biso toromela to sama comme na biso no se pesa biso ka kombo na yo. Nous voulons seulement porter ton nom. Donc cela signifie quoi? Batebele ba diembeli na kombo ya Yesu pour na contexte ya lelo batu banga suko ke bandaka banganga te compte tenu ya moralité. Ah kota bandaka banganga sala balo, il faut tout se déguiser na sima kombo ya Yesu mais to continuer na ba pratique wana. Voilà. Donc na kati ya pasteur il y a aussi des faux, il y a aussi des vrais, mais et là on insiste à dire ba boma Yesu eza banganga nzambe. Les hommes les plus sérieux de l'époque, donc c'est pour dire que tant que la prière, tant que la délivrance, tant que la délivrance, c'est que il n'a pas dit en lui. Voilà. Merci beaucoup, apôtre Basile. Tu continues le deuxième sujet, toujours force et prière dans la Maramoussalaka. Réaction na cause ndenge nini na komona ke ba makambo ezo salama na kati ya église na nkolo papa na kati pe ya société na mboka na biso tozo mona ba mort prématuré quoi ba mort brisque papa et ko salani signe déjà que to na moment ya temps ya fin to eza ke ba mort muso ezo te pa na nzambe te. Bon ndeko Alvin secret au moni secret à l'image bazo piqué ka ba crise garçon moi avant ni ba piqué crise à Koufi en plein mariage jour ya mariage na a sali crise à Koufi au juste ba crise en di boso to yebela ga na ba papa na biso ya kala ba mo brisque so ya trop tozo e batezani bon c'est que là liwa nzambe ne mutu azana ngo nzambe mtadesidaka nzambe mtadesidaka vie à Batunase Yama Bele Ao. Mais moi je dis aux gens, volonté à Nzambe est Moutou à vivre longtemps. La Bible dit, je souhaite que tu prospères comme prospère l'état de ton âme et que tu sois en bonne santé. La Bible dit, honore ton père et ta mère afin que tu sois heureux et que tu vives longtemps.
Donc, quand sur tangi ma version, on voit que volonté à Nzambe que Moutou a vivre longtemps. Yango, na bande temps, on doit prier, l'esprit m'a imprégné quelque chose. Nzamba lemba gomuna ba Dante na ba 900 ans. Nzamba lemba gomuna ba Metushela te ba l'homme le plus vieux de la Bible 969 ans. Nzamba lemba gomuna ba Noé te ba Noé je crois que Noé sala ba 700 ba 800 ans ba 900 ans. So nzamba lemba gomuna ba 900 ans te. On lemba gomuna 20 ans na mokili. On lemba gomuna 30 ans na mokili, on lemba gomuna 50 ans. Alongole kaka. Liwa soki liwa ezalaki eloko moko boye baliwa oyo toomona na bafriction ezalaki volonté mpenza parfaite ya nzambe nde esalama bongo na baero partout. Mais soki olandi omona ke il y a la volonté de Dieu, il y a aussi responsabilité ya bato eza na kati ya baliwa ebele parce que bavie ya pressé ezokotisa mpe bato na se ya mabele oyo motu nyonso lelo akomi na besoin bonga lelo surtout ba jeune comme na besoin abonga lelo azwa kaka lelo akoma lokola bato nyonso lelo alors que bato mpe bafonctionnaka lokola ba muma lokola bafruit na fruit eza na saison nango motu na moto aa na période na ye. Et puis deuxièmement toza mpe na lelo insécurité mokili domaine ya jalousie mpe eza makasi mitema bato. La Bible dit quoi? Parce que l'iniquité cessera accrue, l'amour du plus grand nombre se refroidira. Lolo mitema bato comme mabeke bato bazobuma bato à l'occasion de rien na likambo côté rien que atali yo karaboui a sepeli noté atali yo karaboui abike na kota na kata mabele. Imaginez mutu na kata mariage mais bato bako porter coup fatal tina kota mutu wana. Mon frère ma sœur yom olanda ngai mukili ebebi. Il faut être très très prudent. Tchanzambe liboso ya vie, liboso ya mariage, liboso ya service, na kacha musala na bureau partout, parce que batu bazoboma batu à l'occasion de rien. L'essentiel bamona kaka a outi Europe, l'essentiel batu bamona kaka a Bali, l'essentiel batu bamona kaka promotion moko mukie, mitema ya batu ebebi déjà. Yango na oyebisa même batu même makambo ba secret oyo. Tika ko étaler vie na yo nyonso na ba réseaux sociaux. Oyebi mitema ya bato te oyebi te ce que l'on peut faire dans la vie tika ko étaler vie na mobimba vie ya bana vie ya foyer na yo bato basalaka ngo place bakenda kobatama oyebi te yo oviva vie na kati ya prière odépendant na nzambe zwa makambo nyonso tika na eza bino mosusu na vie esenga discrétion mpo nzambe asala o grâce. Alors je dis aux gens babilo mosusu ndeko eza mpe bajalousie kaka po bato bakotalaka bon ndeko alvin akendaki poto ndeko alvin azwaki mais pourquoi kaka ye bon bake sacrifie yo kaka. Donc eza baraison ebele oyo esalaka eza koprécipite bato mpona chite place wana ndeko omoni nzambe apesaka motu vie molai nzambe alongolaka motu te na se ya mabele kaka longolo boye ndeti nauti oloba nzambe atikela banoye bavivre ebele agole momo na biso te ba 80 ans ba 90 ans nzambe akotika le momo na bato bongo te mais mutu pa ko précipiter liwana ye bato pe ba ko précipiter vie na yo na séjour de mort mutu ye moko pe ko za la cause bato pe ba ko précipiter yo que tant na yo ekoki te mais okay voilà. OK na ndenge ni papa okufiko tant na yo ekokaki na te mais ki mutema mabe ya bato ba combat spirituel tant ce cupidité na yo moko. Parce que la Bible dit la cupidité la Bible dit la cupidité la Bible dit cupidité et même à perte. La cupidité cause la perte de ceux qui s'y livrent. Donc bateau va s'y livrer à la cupidité et bon marapé. Tant on a vu nous commis à avidité car azwa abonga etinda mutaba magie etinda mutaba kisi etinda mutaba réalité de oh ça la raquette au moni mutu mwana muke 25 ans 30 ans 40 ans mais akufi na fleur de l'âge accueilli parce que comme on a besoin à gagner vika lelo. OK, ça ne fonctionne pas comme ça. Voilà. Merci beaucoup papa.
na bandeko nyonso bazolanda parce que mpo akomibatela na baliwa oyo ya briske wana papa esengeli kosala nini te mpo motu omoni vile eza nde nauti oloba nzambe soki otangi bible bien nzambe aprécipitaka mpenza nzambe abomaka motu te yango omona bato ebele basepozala baquestion mais pourquoi bato mabe nde bawumelaka eza kaka teke mpo nzambe atikelaka bango temps mpo bake obongwana te eza parce que nzambe mpe akataka nde mokolo ya moto na se ya mabele pambapamba te alors mpo moto amibatela eloko ya liboso il faut moto ayeba kotambola na kobanga nzambe il faut moto ayeba korespecte baprincipe ndeko biloko mosusu eza bandoki te eya satana te mais ezali obrise baprincipe moko oyo baprincipe wana tant okomi obrise yango ekokose mpe perte no directement alors il faut moto ayeba ndenge azotambola ayeba kotosa maloba nzambe il faut moto ayeba nzambe il faut moto arespecte baprincipe il faut moto arespecte makambo ebele exemple eza na bato ebele asambelaka mais aza na bavie ya banyongo or la Bible dit quoi celui qui emprunte est esclave de celui qui prête Bible dit soki obefi eloko ya moto okwei na sa pouvoir na ye moto anyongo mpa kope oboma o mpe moto anyongo mpa kodétruire vi na o yango omona bato bamelaka bato bamongo na vi baumelaka te bakufaka parce que eza biloko ya motu eza bato mosusu asambelaka mais vie ya mibali ya bato ya basi ya bato atikaka te babiloko wana eprécipitaka vie ya motu awa na se alors il faut moto ayeba kotambola na baprincipe bible elobi moto oyo alingi vie na ye ekoma mokuse azwa mwasi ya motu alors il y a des choses sur la terre so moto akoti na kati ya nzela wana eke azwi chance ya kose repentir te akokata mpe vine na mokuse yango omona bato bamelaka bato bamongo bato bakotaka amelaka bato bamongo bato bazwaka babasi ya bato wana omona vi na bango esuka ya mokuse parce que il y a des choses na kati ya vi so obandi otouche yango seke obandi koecourte vi na yo par exemple bano bazala komona mwana donc atosaka parent te donc tant mama oloba likambo moko ye asa komi nango de ya 10 tant papa olinga aloba likambo ye asa komi nango de ya 100 ozo écourte de ya vi na yo voilà. Merci beaucoup, apôtre Basile. Merci pour la materia, l'enseignement, bande bazo na biso de partout. Mais on est que en plein mariage de quoi pour fille ezanini. Nzama sepeli abenga mkola libala na yo ou comment je ne sais pas. Yesu lobi, je vous ai envoyé comme des brebis au milieu des loups. Soyez simples comme des colombes, mais soyez prudents comme des serpents. Proverbe alobi, quand la prudence fait défaut, le peuple tombe. Vie, il faut que ça à la part des choses. Il y a des choses qui demandent la prière. Il y a des choses qui demandent la prudence. Il y a des choses, il faut prier. Il faut veiller. Donc, soyez et pas votre disciple, veillez et priez afin que vous ne tombiez pas dans la tentation. Priez, mais vous veillez. Afin que vous ne tombiez pas dans la tentation, l'esprit est bien disposé, mais la chair est faible. Mukolo mariage. Nous avons repéré mutu libala te pour quand un jour à mariage on a retiré. Non. Il faudrait voir les paramètres. Est-ce que besoin de temps de préparation à prière? Parce que nous avons repéré ça mutu libala te après jour à libala on a abominé. La mort nous enseigne. La mort nous apprend beaucoup de choses. Mais nous n'avons pas repéré ça mutu ajouté à kabelo libala pour jour à mariage en haut. Donc nous avons pour abomara mutu mo beno. Ezali babiloko wana eyotalisa niveau motema ya mutu ekomi. OK. Biloko wana eza biloko ezotalisa niveau nini motema ya mutu ekomi. Qu'est-ce que l'homme peut faire? Nasina mona eza na frère moto bando sambela naye à l'époque. Tozara quartier moko. Qu'est-ce qui s'est passé? Mukolo publication ya examen l'état ebimi. Babimi bake sepela mouye.
bana classe baoya na ndako d'abord ezali na bana classe te mpo bato nyonso bazalaki nde bakimaki nde kaka babima ye bakesepela boye akufi na kosepelaka na oganga boye akufi on s'est renseigné ezalaki nini sorcellerie omoni ndeko na koyebakisele omoko omoni bafamille baréalité bato ebele baniyaka me baréalité famille ezalaka baréalité spirituelle ezali eza na bato mosusu famille elobaki famille bakoyebala te so moto abali bakoyokomplika ngo ntina suka omona ntina ve ya mariage soit mpo moto akufa parce que nous sommes des bantu baréalité spirituelle mon frère ma sœur ezalaka eza na makambo monde ya ténèbre établissa na bafamille eke so basambeli mpo na motu te eke so moto azwi temps ya prière te compliqué vie. La Bible dit quoi? La Bible dit si l'Éternel bâtit la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. La Bible dit si l'Éternel veille sur la vie, ceux qui veillent en vain. En vain, levez-vous tôt et couchez-vous tard, vous mangez le pain de douleur, mais il la donne autant à ses bien-aimés pendant qu'ils sont dans les sommeils. Mais que son mouton salama comme frère ba chanja beliboso. La Bible est le béni. Ne vous vantez pas du lendemain parce que tu ne sais pas ce qu'un jour peut enfanter. Yo dit que journée on va préparer pour le mariage. Na préparer journée pour le voyage. Na préparer journée pour na gestion babilo on a sa business. Mais on connaît ko bota o habiter. En plein mariage moutou akufi. Ma sœur, je dis aux gens à ton même ça de mbongo. À tous aux yeux des gens il faut pour au sa musala na sambela. À ton même mariage c'est coquille déjà sambela. Papa, à tous ceux coquille c'est d'un mbongo pour faire voyager moi na pour même ça moi na en Europe au tinda moi na qui tang en Europe. J'attends au sambela. La Bible dit tu ne sais pas ce qu'un jour peut enfanter. Et ça va réaliser sa condition. Maintenant la réalisation a coupé projet et s'arrêter wana. Na moni bat ba kufa na veille ya mariage. Na moni bat juste ba nommer le roi kufi lobby. Parce que l'homme n'est pas maître des temps et des circonstances. On gérer temps, mais circonstances échappées. Pourquoi gérer les circonstances? Moment le temps est compliqué. A-t-on réuni les conditions de la vie Sambela? A-t-on réuni les conditions de ce pour au mon frère et ma soeur? Zoata et prière. Luka et Lunganzambe. Associé Basal et Nzambe. On ne sait jamais. Tant que le Monika Mobali Wanaye. Tant que le Monika qui est médecin, le bignon se bien. Basi Konde Bakenda Obota. Échographie le dit qu'il y a des arbres moi dans un normal au bout bien mais à côté de la salle d'accouchement moi na tikali maman accouché à qui à côté de la salle d'accouchement fausse couche mort-né. Même si tu as rempli des conditions j'attends à prier j'attends à associer Bassal et Nzambe. La Bible dit tu ne sais pas ce qu'un jour peut enfanter. Mon frère ma soeur réalité spirituelle est Zalava. Yango mona na batu su ba tchaba mbongo pour voyager ba venir mutu ana faire voyager ba batu nyonso mais comme ka na tour na yo dossier est compliqué 7 000 $ recueillis dossier est compliqué 10 000 $, 5 000 $, 4 000 $ recueillis. On se posait la question pourquoi ba loi spirituelle ça existait ba réalité spirituelle ça existait Satan a kota na likambo muke ma compliqué vie na yo monde a tenu de côté le camion qui est bousillé ma camion. Alors moi nzambe zali ko na yo. Moi nzambe ezali ko bano. Ato réunir ba condition. Mon frère ma sœur Sambela. Ma réalité spirituelle ezalaka. Ma combat spirituel ezalaka. Tu as besoin de la prière. Tu as besoin de Sambela ko na yo. Tu as besoin de personne orientation spirituelle. En plein mariage, à Koufiakei. On doit se poser des questions. Est-ce que Bassambela qui parce que c'est Kraliwa Mutunza menem ayebaka. C'est que là Liwa Mutunza menem ayebaka mes frères et sœurs. So nzamba lembate komona ba so nzamba lembate komona ba Abraham, komona ba Isaac, komona ba toanyo soit kala lembate komona ba on a ba 150 ans. Nzamba ole momona bisote.
Mais le problème qui est là, beaucoup de gens vont négliger l'aspect spirituel. En plein mariage, pour mon frère, ma soeur, a tout réuni les conditions pour monter business, pour la faire moko, pour bala, pour voyager, pour si ça va classe, n'inviter pour ça musalani. Joatan au sambela, joatan au sa, il y a quoi associer basa l'anzam. Voilà bien aimé. Nous on a nzambe au salama mbele. Voilà. On dit que aspect la prière, bon bah passer au bakufa en pleine prière, en pleine culte. La fois pas tout ça qui est mission pasteur moi qui n'a au kufa na zamba. Et là bah pasteur monsieur en pleine prédication bah quoi il a piqué crise à kufi bah vidéo ils a dit. On le bani bah négliger peu aspect la prière néo condamné moi na moi. Oui, j'ai cassé justement non na bagelo moko c'est que là liwa nzambe ne mtayebi. Nzambe mutu alongola mutu na siama be. Nzambe mta décidera liloba suka na se ya mabele awa. Vous comprenez? Nzambe ne mtalobara so mutu akei, so mutu akufa to akufa te. Ndeko. Omoni nzoto ba soigner ngo. Nzoto Paul a dit Timothée ni. Abi ne fais pas seulement l'usage de l'eau mais prends un peu de vin à cause de ton estomac et de tes fréquentes indispositions. Abikomelara maïté, mais ça les aura pas vin. Ah, alcool les hommes embêtés, hein? Olobi? Alcool les hommes embêtés. Non, dans la quotidien des bannes, tu vois, on va dire au Bible, au Bible, au fond, ça parenthèse, mais la petite mamba. La parenthèse, tu vois, c'est le verset biblique qui papa. Tout ça pour moi. C'est pas dans le but, ah, bon, il n'a pas maïté. Alors nous la Timothée. Alors nous la Timothée. Ça va tout qui alors nous la Timothée. Tu vas citer verset biblique s'il te plaît. Alors la Timothée comme il a quand maïté. On a une disposition là il y a estomac. Ça les la rappelle ni 20. Ah Denis ça a raison. Non Denis ça a évangile. Tenga dans le Denis les citer. Moi je parle de la Bible. Moi je parle de la Bible. Non, Abi Salava un peu usage à vin pour l'estomac. On n'a pas oublié Timothée. Puis allez sur Baxani. Alobi l'exercice, il faut pratiquer l'exercice corporel. Abi l'exercice corporel est utile à peu de choses. C'est vrai qui me questionne. C'est vrai qui me questionne. On peut sa réponse. Non, mais comme santé. Abi c'est la moins 20 moukier et puis ça l'appelle l'exercice nini corporel. Alors c'est pour dire quoi? Nous autres ils appellent besoin de soigner. L'homme de Dieu a couffé dans front, on ne sait pas. Nous avons joué, on ne sait pas. Est-ce que entretenir nous autres on est bien ou bien nous avons monique mission na état na écoquille à jouer kaka. Parce que nous nous sous-soupé au cause d'un problème mais négligence en nous autres on a aimé mieux. Négligence que aux autres soit soin en nous autres on a ôté. Nous sommes absolument comme ça là au ganga. Ya kolobeza musala mo ba nez za ratandi et c'est na musala nzamba zo ba repos belé so c'est un roula la fois là so c'est un repos ma fois pema moi des fois na kanga ba téléphone na kanga journée mobimba pour qui m'a dérangement ba appel papa sambela pour nga papa na loti boy papa saneni pour na zo attendre na ya repos parce que l'esprit a besoin d'un corps en bonne santé pour fonctionner. Nous avons besoin d'un corps. L'esprit a besoin d'un corps pour fonctionner. Dans le monde, la Bible dit, celui qui détruira le temple de Dieu, la Bible dit notre corps est le temple du Saint-Esprit. Celui qui détruira le temple de Dieu, Dieu aussi le détruira. L'esprit a besoin d'un corps pour fonctionner. Ceux qui nous ont besoin bien mon livre à fonctionner bien la Katiamoutou. Ce pasteur a béli à Otéate. Ce pasteur a béli à Osaba service. À pour reporter maman mais santé à bien. Donc l'esprit a besoin d'un corps en bonne santé pour fonctionner. Ici c'est pour dire aux hommes de Dieu, il faut soit capé soin à santé na yo. Déjà quand nous sommes au Gangaka, au Génaka. Déjà jeune échangeant nous système de fonctionnement parce que nous sommes dans le temps n'a pas quoi lié mais ce que j'aime c'est là que aux autres changer fonctionnement de l'organisme. Alors après les jeunes nous faut se battre on ne sait pas l'homme de Dieu à qui nous kufa na zamba le col a kufi c'est que Nzambe a joué Nzamba kokisi volonté naï mais et l'autre est causé loi on ne sait jamais est-ce que mission na ici est-ce que et ça pour ma santé
est-ce que les peu problème il y a un combat spirituel réalité il y a un cas de quoi c'est que les aliwanza ayebaka moi on peut sa définition exacte mais on peut apporter une pensée par rapport il y a liwa mutupo et sungabiso. Il faut prendre le temps de la prière. Il faut soit un exercice corporel ou soit ninja bien. Il faut aussi consulter les médecins, l'homme de Dieu. Conseil médical est très important. Je que papa Mikolo lalara herboy, Mikolo pemaka, Mikolo salabe parce que je me répète, l'esprit a besoin d'un corps en bonne santé pour fonctionner. Son Dieu te bénit, mon livre est au salaire les sousté. Alors bien aimé cher homme de Dieu, Nzambe asunga biso, Nzambe asala biso grâce, a perception de tomakasa sunga opozwa soin ya santé na voilà. Merci beaucoup apôtre Basile, merci na bandeonyo to bazola na biso. Bonzambe na bonzambe lola ezofuta simana to ya ko bakenzama boto kwaye disu soit papa vidéo ya suka omona ki vidéo mo boye mais on a ko expliquer OK moi na moi si ba alali na se les asticots donc bankusu ezao bima na landeli yango c'est-à-dire akutana na mwana mbali moko mwana mbali wana bakutani boye bon bayokani baki osala baki osangisa nzoto baki passer le rapport intime alors après avoir passé le rapport intime bapesi mbongo ndazongi boye biloko ekomo bima ye na kati ya nzoto. Alors ndeko babiloko oyo esala pasi omoni balangage oyo bato baoloba ya mokili ya lelo oyo bato basala loba biki lelo et je détruis mais Dieu n'est pas contre la richesse. Nzambe alingi ke mutu nyonso vivre donc agir na vie mais il faut des richesses wana eza na place nango eloko bato bazobosana ke toza baleki nzela mutu nyonso wana besoin azala bien mais zwa ngo mpe na bamoyen moko légal mais bana basi bongo te akosala n'importe quoi akobima na n'importe qui l'essentiel seulement bapese mbongo asomba iPhone kabelo alata marque ya tirki moko ebimi bamodele moko batindelaki yango fo asomba donc lokola biloko wana fo azala nango donc elle est prête à tout et baconséquence ne yango omoni mwana mwasi asisi obima na mutu mbala moko bankusu bo excuse ngai donc mwana mwasi asisi okutana na mwana mobali bankusu ekoma obima ye. Mon frère ma sœur ndenge nzambe nde apesaka so ntango yo ekoki Dieu te donnera l'argent. Tu n'as pas besoin ya koétaler nidité na yo, tu n'as pas besoin ya koteka nidité na yo mpo bapesa mbongo. Or bato bayebaka te ke alliance oyo eleki alliance ya makila eza te ntango mwasi na mobali baza kosangana bien aimé alliance ya makila esalama déjà. Alors ntango alliance esalama baétoile ezokoma engagé badestine ezokoma engagé balumière baomba bato ezokoma engagé yango ozomona bakabela $1000 mais 6 mois après ata $5 osimba yango lisusu te 6 mois après ata $1 osimba yango lisusu mokutani na moto akabela 1000 ekomosenga kozwa somo ozongelaka aviana. Pourquoi? Parce que ntango moto wana apesaki yo 1000 abotolaki yo 100 000 ntango moto wana apesaki yo 1000 abotolaki yo 10 000 abotolaki yo 100 000 parce que osalaki nde alliance yo omonaka mbongo mais nzoka nde asomi makambo na kati na yo. Mon frère ma sœur mbongo nzambe nde apesaka soki ntan ekoki Dieu te donnera l'argent. Nzambe asalelaka mbongo te mutuka asalelaka yango te donc à part kopesa oyo yango osala nango eloko te. Alors zala patient, sois calme tika nzambe akokisa tana na bandolo baboye monde na ténèbre ekomi ovise bafoyer eyebi ke bana basi oyo baosala bapartouge lelo oyo bana basi baokota bakoti na salle moko bango baza 5 mibali 15. Le diable sait déjà que bakobalaka un jour abandi koplante badécor lelo abandi osala de manière ke adéposer deya basemence pour que ntango babala lobi diable azwa bacontrôle ya bafoyer wana yango nzambe asunga yo otika vi wana
Voilà. Conseil au côté c'est na basio yo asalaka na ete na komisi nzoto na ye marchandise quoi kobienga bavie bamibali oyo basala bakombo bakozwela ye ndako appartement bakokende na ye bavacance badubai bakabele ba1000 ba2000 ba3000 na facilité abimi na ye kaka bakabeli ye mbongo ebele. Comment vous trouvez ça papa? Te kasi nga naloba boye bana basala efe baseposa no question ti eloko nini yo moko se pose question te ke kaka mpo nasangisi nzoto na moto apesinga mbongo ebele boye oyo aopesa yango bato mosusu te meme bandeko na ye apesi bango te kaka mpo na sentiment moko ya 5 minutes ake kotangolo ba 5000 ake kotangolo 10 000 yo moko ocomprendre te ke seke na nsima mbongo wana na nsima acte wana bosali na ye eloko mo ebatami wana yango ozomona baeglise etondi na bana basi na bagene priere papa libala nzokande moto azwaki oyo apesa mbongo wana kenda na makambo nyonso. Ma sœur, la Bible dit celui qui détruira la Bible dit notre corps est le temple du Saint-Esprit. Nazoyebisa bana basi nazoyebisa bafrère nzoto na biso ya temple ya Saint-Esprit. Oza na besoin o marchande yango te mais oza na besoin senga moto akela yo ndeko so moto asambeli nzambe ayoka prière so moto ayebisi nzambe mpenza kende na osouffrir nzambe ayoka prière aosala na kati ya vie ya moto wana besoin oteka nzoto te wana besoin papa wana te parce que aopesa mbongo mais oyo aozwa na kati na yo oyebi te lobi ekoma problème ya accouchement lobi ekoma problème sozeme ekoti après 3 mois ekei na otosala service ya délivrance mo bongo mwana mwasi sozeme ekoti après 3 mois ekei so ekoti après 4 mois ekei mais tant tobondeli nzambe le Seigneur a révélé nini eza bavitaki aconfesse naza na ka ya ndeko mwana naza mwana mokie akoza na ba 17 ans 18 ans mais alali azobela pourquoi parce que depuis ayebana ye na papa moko papa na apesaki ye mbongo mais depuis azwa mbongo wana soki alali na butu akoma olota papa wana ayelaka nini e maladi ebanda place wana wana si nasambeli mpo na mutu baye na ye na église mwana mobali tosambeli baye na ye bi alagoni papa nini akendaki kokutana na mwana mwasi moko basangai na ye nzoto ntango basangai nzoto azongi abidadi nalali te naomona lokwa aboye nazomona mwana mwasi wana akomoya ntango akomi pembeni na nga abongwani nyau abi ezalaki ndoto te nazomona boye abongwani nyau akotinga na kati abi depuis namona événement wana so nalali nalotaka naza na kati ya banyau mbala moko sante na ye ebeba. On a commencé la prière. Bien aimé, nzoto ozomona oyo Satan si a fuli vent moko ba détruire ba vie ya bato na nini sexe moto nyonso te basangisa ne nzoto ma sœur moto nyonso te basangisa ne nzoto mon frère. Il y a des esprits en mission sur cette terre soko oyebani ne vie baby soko oyebani na musala baby yango mona biloko wana nde mona lelo boye mwana mwasi akomi na problème accouchement akomi na problème ya mariage mwana mobali akomi na problème ya faiblesse sexuelle babiloko wana nyonso des fois mona moto abandokanga bandoki abandokanga boye ok so otali beza banzela lekeli nde ekomisi place wana tosi tosala émission awa eza na bana basi oyo bakendaka koteka basemence ya bana mibali aussi sobima na yo kanisi kobimi na mwasi nzoka nde azwi nzoto na yo akandi yango na sachaki etekango parce que oyebisanga sikoyo bateka nzoto ozwa nini donc ekomosala mama batransfert na place mbongo epa na yo ekomoki kuna omona otikala mobola vie so ozwi ngolu te basambela mpo na yo so ozwi ngolu oyo banzambe te vie ebebi place wana. Alors mes frères et sœurs tobanga nzambe nzoto bateka yango te si Dieu abongisi opambwama okopambwama oza besoin osambela
oza besoin oluka nzambe pour que nzambe asala o grâce. Merci beaucoup apôtre Basile, merci na message que tu repesi au même biso lelo malobano ya suka na ba o balanyo du début jusqu'à la fin et votre numéro de contact. Merci na pesi bana nzambe nyonso mbote place bozali ndeko pona succès na bisi batuke réalité spirituelle ezalaka. Oza besoin basambela pona yo. Oza besoin luka nzambe pona réalité ya famille. Pona réalité wana o ya libale umela. Pour la réalité, tu as besoin de la prière. Tu as besoin au côté de la dimension de prière. Tant que comme nous est très compliqué, nous avons besoin de prière, nous avons besoin d'attacher spirituel, nous avons besoin de délivrance pour que nous ayons à fond la vie. Que Dieu nous bénisse. Numéro de ces alliés, plus 243 89 69 16 721, plus 243 89 69 16 721. Zamba Pambola Mbekwalvin. Nzamba Pambola réalisation, que Dieu nous bénisse. Merci beaucoup d'être venu. Merci à vous tous qui nous avez suivis. C'est la fin de notre émission. Bonzambe, na Bonzambe, Lola, Ezofuta, Simananto Yakolbaki, Nzama, Boto, Kwaye. Ce soir, on se retrouve à la prochaine. Bye.